Amen. Alors toi, tu as papa, j'ai raison de Kalibou. Tu as dit Yesu Maboko Makasi. Amen. Ils sont notre ennemi, papa Jean. Dans les cas de contrôle. Alléluia. Commentaire pour ça qui papa a dit sur Oyo. Na temps Oyo, nous avons passé ça les grâces. Amen. Alléluia. Amen. Yokaye na motema ya bolingo. Okozwa Oyo ni nous avons passé le village. Amen. Alléluia. Amen. Motu, tant que nous avons passé les macabres, nous avons comprendre les volontés ensemble. Tout faut vraiment tout ça. S'il te plaît, au cas où la gamate a dit, n'est-ce pas la maman, n'est-ce pas la maman malade. L'idée à toi que suis yo, merci pour le béninaï, n'a changé la point. Alléluia. Dis-le bien, à Tindel, maman, le papier m'a dit ça, et Kangola. Alléluia. Les lots, tout ça n'a pas changé dans le côté à Bissot. Zofon Nayo, Kanga ya Moto, Chango, na silence. Alléluia. Alléluia. To lingil suma kamtuto ya babafon, to bimakalibanda. Alléluia. To se préparaka. Totika na moi tango moke o yesengeli to kabala nzambe sala concentré éviter ba va et vient ba toilette ba ko sala na makamona bilo msa ba distraction ko zo yebati tango yo bima na mama yo bima na ozo miselo ko moko important. Alléluia. To kana motema à moins que dans la maison urgence moko boye on peut comprendre, mais s'il y a pas les gens c'est pas important au bima. Alléluia. Ce n'est pas important au loba, ce n'est pas important qu'il y ait de gauche à droite. Alléluia. Vanda yoka maloma nzambe maloma oyo e ko pambola yo. Comment soit biki na yo mais maka carnet biblia na yo parce que na loba ki awake nous avons besoin de biblia. Alléluia. Et puis pour la construire ça les abois nous avons ça mailler ici nous avons prier la biso ya mercredi nous avons prier biso ya dimanche tout ça. Alléluia. Mais nous avons lancé déjà appel à ma maman mois prochain et ça mois na bino. Alléluia. Ba maman soit dans la carte d'église ah maman fifi boko les kaka de bosso abon de comment dimanche moko. Ce n'est pas je n'ai pas reçu la bino na mateya a reçu la bino na mateya mukolowana. Alléluia. Boko banda ko le kaka au fil à mesure kaka ndenge botala ba biso zo modérer ah formation na ngana bozo zwana. Alléluia. Boko le kaka ah bozo modérer mois prochain dans mois banene et ça mois banane ma maman merci boyo kinga ite est-ce que na che kofi na munoko na che nini 5 glace na munoko na zolo mama ya solo. Alléluia. Eza moi na biso. Alléluia. Moi ba mama to se préparer na moi zali koya to ko lekaka to ko modiraka to ko exhortaka so papa jana ko lendi sa biso ko ngana ko teya tena mwana biso na libela papa jana ta woloki bino mawa so ko yoka na ndenge ni bino wa ko leka biso so modeli. Alléluia. To lingi bingombe za biso nyonso to ko chola moninga ta salere ko chola te ezaka place ke to zo yekula makambo na nzambe. Alléluia. Bolandinga malamu na place museka ah to zo yekula makambo na nzambe na mikolo zali ko yakuna to ko zongisa affermissement awana mayangani ndingi nzamba ko pesa so na temps to ko zwa to ko chata affermissement mwa 20 minutes to cheto yoki biso nyonso. Alléluia. To zo keneka na ndenge wana nzambe le mtazali formateur ya biso nyonso. Abona tabe sikoyo to zwa biblia na biso to bongami to bandi kolanda maloba na nzambe ezali ko bima na mokolo na lelo. Est-ce que vous pouvez comprendre là? Amen. Et to ko beta Yesu maboko. Amen. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Alléluia. Kombo na ye ekumisama. Amen. Azali nzambe oyo avandi na kati na nkembo. Azali nzambe oyo akosaka te. Esika evandi ye bazali kokumisa ye tango nyonso. Alléluia. Amen. Yango ndeko na ngai ezalaka pe malamu biso ba oyo ye tokumisa ye tobakisa mingongo na biso na oyo ezali kosalama. Alléluia. Biso pe tokumisa nzambe wana. Qu'il soit béni et qu'il soit élevé à tout jamais parce qu'il est merveilleux. Et ça dans nzambe mon côté. Alléluia. Oya koki koloba ita kokani na d'ailleurs kutu banzambe misusu bazalaka na bango te. Alléluia. Pona biso ba oyo tondimela nzambe oyo se moko. Alléluia. Toyebi ete nzambe mosusu azali te. Ba idole même bazalaka na bango te. Alléluia. Pona biso ba oyo tosali nini tondimeli nzambe. Oyo azali le seul, l'unique et le véritable Dieu. Il est celui qui peut tout. Il est celui qui règne et vit à jamais. Azanga e bandelipe azanga suka. Kasi ayebi nyonso. Ezana eloko te oyo asolo de konangai et kotikalaka kozoyer par surprise. Jamais on ne parlera de notre Dieu au passé. Jamais on ne dira tozalaka na nzambe moko Dieu. Azali nzambe
lelo lobi pe libela ko basali nini atikali nzambe. Amen. Ngo apambolama, asanzolama, akumisama na ye parce qu'il est vraiment merveilleux. Alléluia. Esike vandio nakati na nkembo ndima pe mongongo nanga kolo ebakisama. Alléluia. Ya solo nzambe ndima mongongo nange bakisama na ba oyo bazali kokumisa yo. Ba oyo baleki nga na kokumisa yo nzambe. Ba oyo ya solo tango nyonso bazalaka na liboso na pona kokumisa yo mokonzi na bomoi. Ngai ata na yebi na ngai te nzambe ndima oyo ngai ya moke oyo papa yango pe bakisama ekumisa bobele yo nzambe na bomoi. Gloire et louange à toi Jésus. Tu es vraiment merveilleux. Amen. Amen. Nous avions deux dimanches passés tobandaki na les prescriptions du Seigneur où nous allons comprendre la bonté de Dieu na kati na bolingo ya nzambe tolobelaki eloko ya liboso que Dieu ne nous condamne pas atindaki mwana na ye na kati na mokili oyo Yesu Kristo po asala nini abikisa mokili mais po akondamner mokili te. Tomonaki exemple moko na mwasi oyo bamemelaki Yesu Kristo balobi tala mwasi oyo tokangie na kati na ekobo yo olobi nini Moïse alobi to bamba ye mabanga kufa kasi Yesu oyo ayaki na mokili oyo pona kokondamner batu te pona kojuge batu te alobi nini oyo na kati na bino nano asala lisumu te abamba ye libanga. Oyebi bato oyo nyonso balobi bango nyonso bazongaki bango nyonso bakendeki na bango batikaki mwasi wana na suka na yango Yesu ayebisi mwasi oyo atuni alobi bakondane yo te abi te bango nyonso bakei ebongo Yesu ayebisi alobi tala ngai pe Yesu nasali nini na kondane na ngai yo te kasi kende kosala lisusu masumu te. Amen. Siko toyaki na yo mibale tomoni ete nzambe ntango azalaki kolekana pene na Mose ayebisaki Mose boye alobi ngai nzambe nazali nzambe ya miséricorde ya compassion nazali lent à la colère et puis ya suka na ngai alobi nazali riche en bonté et en fidélité. Amen. Tomonaki na mbaleleki miséricorde ya nzambe na lobaki yango on peut le définir comme bolamu oyo ya nzambe oyo eza kotinda ye alimbisa po nzambe wana posa na ye eza yango wana asala nini alimbisa mutu. Alléluia. Nzambe akangelaka mutu masumu na ye te. Amen. Donc alingi biso pe tozala lolenge moko biso pe tozala na motema wana ya kolimbisa parce que ayebisaki biso alobi heureux le miséricordieux parce qu'ils obtiendront miséricorde. Esengo na batu oyo balimbisaka baza na posa wana ya kolimbisa motema wana ya kolimbisa alobi bango pe bakosala nini nzambe pe akosala nini akolimbisaka bango. Alléluia. Donc tomonaki yango na mbaleleki siko tolekela na eloko mosusu tolekela na la compassion. Alléluia. Compassion oyo ya nzambe mais nalingaki tobanda yango na kotanga nanu Luc 10 25 tina 37. Alléluia. Totangi tozu ba Bible la biso on ouvre nos Bible. Amen. Atangi au nom de Jésus. Un docteur de la loi se leva et dit à Jésus, pour l'éprouver, Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? 26. Jésus lui dit, qu'est-ce qu'il est écrit dans la loi? 27. Il répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. 28. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Fais cela et tu vivras. 29. Mais lui, voulant se justifier, dit à Jésus, et qui est mon prochain? Verset 30. Jésus reprit la parole et dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillaient, le chargèrent des coups et s'en allèrent, les laissant à demi-mort. 31. Un sacrificateur qui,
fortuitement descendait par le même chemin, ayant vu cet homme, passa outre. 32. Un Lévite qui arriva aussi dans ces lieux, l'ayant vu, passa outre. 33. Mais un Samaritain qui voyageait, étant venu là, fit émis de compassion lorsqu'il le vit. 34. Il s'approcha et banda ses plaies en y versant de l'huile et du vin. Puis il le mit sur sa propre monture, le conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. 35. Le lendemain, il tira 2 des deniers, les donna à l'hôte et dit, aie soin de lui, et ce que tu dépenseras de plus, je te le rendrai à mon retour. 36. Lesquels de ces 3 hommes, lesquels de ces 3 te semblent avoir été les prochains de celui qui était tombé au milieu des brigands? 37. C'est celui qui exerçait la miséricorde envers lui, répondit le docteur de la loi. Et Jésus lui dit, va et toi, fais de même. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Lelo nalingaki nakende na makambo yango vraiment na malembe. Amen. Awa toza komona nini? Un docteur de la loi, mutu oyo ayebi maloba ya Nzambe na tango wana oyo ya Yesu Kristo. Donc bazalaki batu oyo bazalaki kotanga maloba wana oyo ya Nzambe. Donc parti oyo nyonso zalaki Ancien Testament bango bayebaki yango. Donc bazalaki komona bango kopesa bango respect oyo bazalaki nango en fonction ya maloba ya Nzambe oyo bango bayebaki. Siko tango Yesu Kristo oyo azali liloba ya Nzambe aye na kati na mokili aye ko confronter batu oyo po alakisa bango ete modele oyo bango baza koloba bayebi Nzambe eza yango te. Alléluia. Mutu oyo un docteur de la loi a telemi liboso na Yesu Kristo alingi asala nini atunie motuna oyo po aluka asa a éprouvé donc aluka ko akanga ye eloko moko voilà a ridiculiser mais ayebaki te que oyo ye azali kotuna motuna wana azali nani azali Nzambe oyo ye aza koya koloba na liboso na ye asali nini asi ayebi yango. Alléluia. Tamba tunie alobi eloko nini yango ngana esengeli ngana sala po nazwa bomoi ya seko. Yesu ayebisi ye atangeli ba commandement nyonso ayebisi ye kende sala yango epi okosala nini okobika. Mais ye tango balobeli ye ba commandement oyo a épinglé commandement moko na kati alobi oyo Yesu alobaki boye tu aimeras le Seigneur ton Dieu de toute ta force, de toute ta pensée et de ton prochain comme toi-même. Au moment où Yesu asali azui liloba oyo abimisi d'abord parti oyo ya kolinga Nzambe et puis abakisi parti oyo ya kolingana ni mutu. Alléluia. Parce que Yesu alingaki alakisa batu que esengeli bolingo ezala kaka vertical te biso na Nzambe mais ezala pe horizontal mutu na mutu. Alléluia. Parce que Nzambe wana bandeko na totala akelaki biso na image na ye ndenge nini tokolo baketo lingi Nzambe wana et bongo mutu oyo azana biso tolo baketo lingi ete et pourtant aza à l'image ya Nzambe. De yango Yesu Kristo asalaki nyonso po alakisa batu eloko yango nini esengeli batu batia nango accent makasi ezali bolingo ya nini ya mutu. Amen. Donc ayebisi ndeko oyo alobi tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force et de toute ta pensée et ton prochain comme toi-même. Ayebisi tu as bien répondu, lui dit Jésus. Donc mutu wana ne mutabanda koloba Yesu Kristo ayebisi alobi sala yango pe okobika. Mais ye balobi alingaki ko se justifier liboso na Yesu Kristo. Alors abandie mutu ya question musa alobi nani yango nde mon prochain. Obi ngana linga le prochain comme moi-même. Nani yango nde prochain na ngai. Alors Yesu Kristo abandi ko pesa lisese. O balobi azui kaka maloba abandi ko loba. Alors azalaki na moto moko azalaki na ko voyager.
alongo na Jérusalem azokende wapi na Jéricho. Na kati na nzela akutani na babandi, babrigand, basali nini, babotoli ye biloko na ye, ebongo babeti ye, batiki ye à demi-mort, presque ya kokufa. Mais eloko nini esalami, il y avait un sacrificateur. Sacrificateur bazalaki bandani, bato bazalaki kotumba mbeka liboso na Nzambe. Ezalaki censé bato oyo bayebi Nzambe po bango bazali bandani ba sacrificateur. Bango ni basala nini basala ko mema bato epai ya Nzambe. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Tant le sacrificateur oyo azaboya amoni mutu oyo, mais alekani na pembeni akenda ye. Ndeko na ngai, loba na Nzambe lobi que biso nyonso tu oyo tondimeli Yesu Christ tokoma banani un royaume des sacrificateurs. Un royaume des sacrificateurs, wana royaume mobimba ba sacrificateur. Donc aweza na basi na mibali. Eza kaka lisusu makambo ya mibali te pona tango wana ezalaka na kaka mibali. Mais siko ekoma biso nyonso. Biso nyonso tozako salela nini? Tozako salela Nzambe. Alléluia. Donc qui kolongola mutu te. Ya mwana ezalaka déjà un faux débat. Ya komona nini mutu alobi ke mwasi akoki koteya te. Non, nous sommes tous un royaume des sacrificateurs. Alléluia. Amen. Mais sacrificateur oyo alekani pembeni akenda ye. Ya mibale nango Yesu azwi un lévite. Lévite azalaki nani? Nzambe atiaki bango a part alobi ya bino nde bokozala part na ngai na kati ya Israël. Bino bokosalaka musala mosusu te, bokosalaka kaka musala oyo ya ngai. Donc ezalaki censé que azalaki moto ya Nzambe ayebaki Nzambe malamu. Amen. C'est de cette même manière là aussi que Nzambe asali nini abenga biso. Nzambe akomisa biso ya ye. Tozali propriété privée ya nani ya Nzambe. Na Romain lobinini, nous ne nous appartenons plus à nous-mêmes. Tozalaka lisusu ya biso moko te. Mais tozalaka ya Nzambe. Balobi yango na corps, na âme, na esprit, eza ya nani ya Nzambe. Alléluia. Ata nzoto na yo nemo za kobongisaka yango wana yebake eza nango ya yo te. Depuis yo sala nene ondimela Nzambe. Alléluia. Yamana ko salisa ngo makambu te oyo ekosala ka Nzambe passe. Balobi Lévite oyo yebe aye asale nene alekani na pembeni. Et puis il y a eu un Samaritain. Samaritain zalaki batu oyo ba juif basanganaka na bango te. Bamonaka bango lokola batu ya masumu un peuple oyo babike Nzambe yebi bango te. Bango lokola baza ya Nzambe bakoko sangana na batu oyo te. Mais ce Samaritain aye amoni mutu oyo ye ayebi te na kati na pasi eloko nini asali atelemi akiti pembeni na mutu oyo atali mutu azalaki na bapota ndenge abetamaki balobi azwi mafuta na vin na ye asopeli yango mutu oyo na bapota na ye ameki kosunga ye koswanye ye azwi yango asali nango lisusu nini akangi yango babande. Donc ameki vraiment kosunga mutu oyo asuki wana te ye azalaki kotambola certainement na âme na ye azwi mutu oyo atie likolo na yango ebongo ake na ye ti wapi ti na hotel moko auberge moko akomi na ye kuna akitisi ye akontinue koswanye ye ebongo lobi nango atiki ye siko na maboko ya nani ya mukolo hotel wana ayebisi alobi continue koswanye mutu oyo napesi yo mbongo oyo osukunga ye na yango. Mais soki esalami ke osaleli mbongo na yo moko yebake nga na kosala nini ntango nakoya kozongisela yo yango nyonso. Amen. Donc eloko tozomona na mutu oyo azwi mutu oyo na eta moko oyo apasi alingi kotika ye na kati ya eta wana te asarrange ke asala nini asunga ye ti na suka ti ntango mutu oyo akokoma nini akokoma malamu nde asala nini atika ye yango Yesu Kristu atuni mutu oyo na kati ya bato misatu nani yango oyo kanisi azalaki le prochain ya moninga ya mutu wana ye mutu wana répondre alobi te ezalaki nani eza oyo suka
oyo amonanaki mutu mabe ayeba yebi nzambe te atambolaka lokola nzambe alingi te ye nde mutu asali eloko oyo ya malamu. Yesu ayebisi alobi yo mpe kende ebongo sala nini sala lolenge moko. Amen. Tomoni eloko nini nzambe abengi biso baoyo aye na yango alingi tosala nini tosalaka mpe boye tosunga batu boye. Alléluia. Po nzambe wana ye moko azali c'est Dieu là compatissant. Alléluia. Aza na compassion epai na biso batu. Amen. Soki atali biso bapasi oyo amonaka biso na yango asalaka nini asepelaka na yango te asupportaka te komona moto aza na kati ya pasi aza na kati ya souffrance. Dieu ne supporte pas ça. Alors que souffrance c'est ça na mbele lelo na kati na mokili. Mais je vais te dire une chose, si on continue na kati na maloba ya nzambe okomona combien nzambe oyo asepelaka na yango te alingi yango te. Abi compassion na ye eza ko pousser ya sala nini à agir en faveur ya moto. Eza ne loko moko to yoko sala liboso na nzambe po o mériter bolamu oyo nzambe asalaka pona yo esalite. Nous ne méritons rien. C'est pas la grâce. Donc c'est ça ngolu na nzambe. Donc compassion ya nzambe ne epusaka ya sala nini à agir en faveur ya mutu oya kelaki na image na ye. Na Exode 2 23 tina 25. Tokotanga ngata na sima. Le banzambe za kolobela bana na Israël. Bakotaki na kati na mboka oyo ya Egypte. Bayaki na nzela ya para na bango bakoko na bango mais bakomi na kati na mboka à un certain moment après plusieurs années près de 400 ans déjà o bango basi bavanda na kati na mboka wana un roi aye alobi te bato bazokomela biso danger il faut to changer les bango le dos à la malamu na bango lokola bazokoma ebele to banda na bango kosala nini ko interdire bango bana mibali mwasi oyo akobota mwana mobali il faut basala nini baboma ye. Moïse azalaka le type ya Jésus-Christ oyo ezengaka salemela Moïse ne bandeli baboma ye. C'est la même chose que Satan voulu faire avec Jésus-Christ tant Jésus-Christ abotamaki. Alléluia. Amen. Alobi awa nini babanda koboma bana mibali asuki wana te alobi di tokomisa bango ba esclave na biso tokoma kopesa bango misala ya pasi basalaka ntango nyonso pasi makambo ya pasi batu oyo babandi kolela bana na Israël balobi bazalaki ko gemir bazalaki ko pousser ba cri likolo ya pasi oyo bango bazalaki komona na kati na musala oyo elekelaki bango mais ba cri wana bango bazalaki oyo servitude wana ezalaki ko bimisa bango pasi wana tango mutu azoloba na pasi oyo ezalaki ko bimisa bango wana ezalaki ko matati epai ya nani epai ya Nzambe. Alléluia. Nalingi ndeko na ngai olie na likambo na yo okende ko se plaindre pa ya mutu okende ko lele pa ya mutu lele la Nzambe. Alléluia. Ko Nzambe wana ayokaka yango ko lela wana Nzambe asupportaka yango te ndeko na ngai. Alléluia. Alobi Nzambe tango atali yango bana Israël baza ko belela ye na kati na bakri na bango eza ko matete pa ina ye balobi Nzambe azalaki nini ému de compassion. Donc asali nini aningani na kati ya compassion. Compassion na biti na ko benga ngobe lokola bolamu oyo eza ko tinda Nzambe alimbisa mepe asala nini asunga. Alléluia. Yango esangani. Donc alimbisi me asungi yope. Alléluia. Siko Nzambe awa ayokeli bana Israël mawana ndenga nini basa komona pasi na kati na mboka wana. Pasi habite. Mais akokaki kosuka wana te. Alobi nini fasala nini asunga bango. Yango wana nde ayaki ko décider asala nini atinda Moïse abimisa bango wapi na mboka ya Egypte. Alléluia. Mais soki bato oyo balelaki na bango te soki bakri na bango nezalaki komata nango epai na ye te Nzambe nde balinga bazala ntango mosusu ti lelo baesclave kaka na Egypte. Mais lokola bakri wana emataki epai ya Nzambe wana
Dieu, qu'est-ce qu'il a fait? Akiti, aye, azui Moïse, alobi Moïse, j'ai décidé maintenant que bimisa bana oyo, nakati na mboka oyo, pe na kwe pesa bango mboka ya kitoko. Intervention ya nzambe ndeko na ngai, eyaka toujours na eloko oyo ya malamu. Dieu ne peut pas intervenir et bon, atika na kati na passe jamais. Quand Dieu intervient, c'est pour des jours meilleurs. Alléluia. Amen. Lilo bananzambe lobi boy. Pasteur Totango. Job 6, verset 14. Job 6, verset 14. C'est lui qui souffle à droite. C'est lui qui souffle à droite à la compassion de son ami. Même quand il abandonnera la crainte du Tout-Puissant. Amen. C'est lui qui souffre à droite à la compassion de son ami, même quand il abandonnera la crainte du Tout-Puissant. Amen. Amen. Moto oyo azana kati na pasi. Donc moto azo souffrir. Oyo yo omoni ke azako souffrir. Awa balobi nini moto wana azana droit ya nini ya mawa pe ya lisungi ya nani ya ndeko na ye, ya ami na ye. Babi atakutu mutu wana sala nini aboya na ye kobanga nzambe. Donc état ya mutu wana équipé yo te po okoka kosunga mutu. Amen. Amen. Ata mutu wana sala ye mabe, mais soki a komi na situation oyo ya passe, oyo azako souffrir. Nzambe azako zela nini osala nini osunga ye. Parce que nzambe wana ye moko pe azabongo. Tout le monde yango awa Bible lobi quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Ezalaka na mutu nyonso. Ezalaka te no il faut mutu azala soki boye ozala juste ozala ndenge nini yo eza mutu oyo nyonso tu a se retrouver na kati na passe. Soki abeleli nzambe wana nzambe akosala nene akoyoka ye pe akoyadola ye. Donc awa tomoni nzamba zalaki ému de compassion aningani na kati na mawa na yepe na lisungi habité fona sunga bana na Israël. Et c'est de la même manière que Jésus Christ tama zalaki ko tambola na kati na mokili oyo azalaki ko sala. Bible za koloba mukolomoko alobi azako te ya batu bayaki ebele liboso na ye. Ayebisi ba disciple alobi Bon, que nous allons prier le maître de la moisson. Pour la nini, amona ki batu oyo, et belé le kola batu moko abattu, le kola ba brebis moko sans berger. Ayokeli bango mawa. Baloga zaki nini ému de compassion, tant matali batu. Ah, batu yo surtout basa ko bunga kaka boye. Aye ko ebisa ba disciple habité, bon banda ko bondela, mukolo bilanga le maître de la moisson sala nene, atinda basali ne kati de langana ye. Pour le niveau batu basala nene, ba bikisama. Donc même pour Jésus Christ a recommandé likambo ya boye na ba disciple na ye e utaki na nini, e utaki na mawa na kati na ye pe na nini, na lisungi oya lingaki amema yango e pa ye ya batu. Et c'est de cette même manière là ndeko na ngai que biso tangu toza ko bondela pona batu. Il faut ça la nini, il faut ça na motema oya mawa. Otali ndeko, olobite ndeko oya za ko kende mabe. Ezalaki na ndeko moko na yoka ya za ko teya. Alobi na quartier na yaza ko yoka kaka alobi mwana mwasi wana aye kindumba na ye koma ya koloka. E boko batu nini baza koloba yango batu oyo balobi bayebi nzambe. Ya tuni bango lobi me bolobi ke kindumba na ye komi ya koloka me pona nini bobondela ka pona yete po kindumba wane sila. Parce que Yesu Kristu Yesu ka yaki na kati na mokili oyo ayaki po na mwana mwasi oyo asala nini alongwa na kindumba na ye wana. Amen. Yo oyo comprendre yango olobi ke ngai na sala kati na yango te alors pona nini ko lukate ye pa sala nini abima na kati na yango. Amen. On ne condamne pas tango olobi ke kindumba na ye komi ya koloka oza ko juger ko sala nini o condamner et pourtant nzamba olobi to sala nini to condamner te. Donc il faut to bonde la pona bato na nini na bolingo wana nyoso na compassion wana nyoso tu ndeko na ngai. Haleluya. Totala na kati na bandako na biso na kati na famille na biso bato ebele bayebi nzambe te ndeko na ngai to bonde la pona bango ndenge nini
tolingi na oyo na lola yango tokota kaka biso moko. Est-ce que le logo sepela te omona mpe ndeko na yo akoti lola na yo oli oyebake ndeko na asala nini akenda na lifelo oye etali nango ye lokola lingine koyoka te etali te alingi koyoka te mais tant que azana mokili ngana kosala nini nakobondela mpona ye. Haleluya, amen. Nakobondela te nzamba asala nini nzamba akutana na ye ti alongwa na kati na situation oye azana yango. Ata asalanga mabe yango ya ndenge nini ata yinanga yango ya ndenge nini nakobondela mpona nzambe ete alongwa na kati na yango. Mpona nini? Parce que koyina oyo yiningai mabe oyo asali ngai wana ezali mpo asimbami na monguna. Haleluya. Soki lelo yebi nzambe lokola nga na yebi nzambe akosala nini akosalaka lisusu mabe wana te. Est-ce que ce n'est pas le prix oyo esengeli ngai nafuta? Amen. Mpona libota na ngai nakokende ntango nyonso epa na nzambe wana nakopesa na loyi papa yo lobaki nandimela yo nakobikisama na ngai na libota na ngai. Amen. Donc c'est ça ndeko nanga foto bondela tozala na compassion wana otali mutu esika za kokende lobeza esika mabe nakoko tika ndeko nanga kende lifelo te. Alors qu'est-ce que je fais? Mabolongo nanga na setango nyonso kobondela mpona bango. Haleluya, amen. Et même pour Jésus-Christ a multiplié mapa bato ebele bazalaki liboso na ye c'était tika bango bakende tala mikolo misatu bazalia wana biso balie eloko ya malonga te tika bango bakende bazonga bakende koluka biloko kolia. Yesu ayebisi badisiple na lobi te bino moko bopesa bango biloko bayi mpona nene. Encore une fois azalaki ému de compassion alobi te bato oyo basi basali 3 jours penepene na ngai soki natiki bango bakende eloko nini ekosalama ebele ta musu bakokoma te na banzala oyo bango bayoki kozala makambo ebele bomena sala nini nga moko napesa bango biloko mais biloko wana apesa yango parce qu'il était ému de compassion. Alléluia. Il y a même eu des aveugles on va savoir que belle na Yesu Christ balobi babeleli ye tango atali bango atuni bango bolingi na sala nini eba tolingi tomona balobi encore une fois ému de compassion akenda sala nini asimba bango bongo nini salama bapikisama. Amen. Ezalaki na mwasi moko yazalaka kaka na mona na ye moko mobali na yesi akufaki kaka mwana na ye moko wana mukolo mususu pe salele mwana oyo akufi. Tango siko bazako mbema ye bakende kokunda ye bakutani na Yesu Kristu babi Yesu amoni pasi ya mwana mwasi oyo alobi te ému de compassion amitungisi na kati na yango ayasine atelemisi bato bazale komema ko oyo bakende kokunda ordonné na mwana na lobi lève-toi, a commandé jeune homme, lève-toi. Et puis à ça, à son ici et pas ya maman naï. Au moins nous t'aimons n'ai. C'est ce cœur là que nous avons balayé biso to zala na yango. Alléluia. To zali nzambe. Alléluia. To yo kaka pasi ya bato mosusu. Et bon to ko to sala nini, to lukela yango solution de ko ngai. Alléluia. To yeba yango que nzambe na kati na compassion na ye. A supportaka te amona mutu aza na kati na détresse. Alléluia. Pe mutu aza ko gange pa idaye. Bible lobi boye. Na Psaume 34 verset 18. Et lobi Dieu est près de ceux qui ont le cœur brisé et l'esprit dans l'abattement. Nzamba za pene pene na bango. Soki motema na yo ndeko na ngai eza na kati na pasi. Osio lembi likambo moko ese lembi si ozomona kozo kokaliso za sune loko ya kosala te na kati na likambo wana yeba kenene nzamba za nini asa pene pene na yo. Amen. Parce que alingi asala nini na compassion na ye alingi asunga yo aza kozela yo osala nini obelela ye. Alléluia. Et puis ba sacrifice oyo nzamba lingaka na Psaume 51 verset 17 abi le sacrifice agréable à Dieu c'est un esprit brisé. Tamuyo oza solo na esprit wana oyo se tout isami esprit oyo ya pasi yeba ke nzamba za wapi nzambe aza ko sepela na za pene na yo mais azape ko sepela na yo pona yesa comme un sacrifice que tu es en train de faire et pembeni na ye pe balobi asala nini aboya kate moto oyo aza na motema wana oyo eza na pasi motema oyo ya solo ayo kila mtu asala ki masumu bonga zoka pasi ya masumu na ye nzambe mutu wana akoki kotika yete balobi lisusu misu ya nzambe wana etalaka nani na Esaïe 66 verset 2
Dieu porte ses regards sur celui qui souffre et qui a l'esprit dans l'appartement. Alléluia. Misu ya Nzambe ememamaka wapi etalaka nani etalaka mutu oyo aza ko souffrir pe aza na nini aza na esprit na ye dans l'appartement, c'est-à-dire que alembi amoni ke suki wana akokoka lisusu te c'est que esprit donc Nzambe aza ko sala nini aza nde kotala mutu wana. Alléluia. Yango wana nde ko ngai ko ete Nzambe apesa Anne mwana esengelaki Anne sala nene akende pa ina Nzambe alakisa Nzambe que j'ai un cœur brisé ya solo na lembi na suki abana koloba batu bamona ye balobi nini te olango basanga mais tangu ya sali yango liboso na Nzambe eloko nini esalamela Nzambe wana Nzambe ayebisa nini apesi ye mwana mais mwana oyo Nzambe apesaki ye azalaki lipamboli mpona batu ebele. Alléluia. Na édition de konanga quand Dieu intervient, alléluia, ya solo etikaka bilembo eyebanaka ke Nzambe ya solo nde asali nini asali awa. Alléluia. Yangona eloko nyonso oye bota makanakati na prière ndeko na ngai etikaka bilembo na yango. Awa Anne asalaki kolela na kolela na ye Nzambe asali nini ayoki ye pe asali nini apesa ye mwana Samuel oyo azalaki là le juge na kati ya Israël na ère na ye Samuel alekaki kutu wana pouvoir. Alléluia. Parce que roi azalaki kosela ye nde azalaki koyoka Nzambe mpo aza kosala aza komemela yango roi. Alléluia. Azalaki oyo awenyaki le premier roi d'Israël Saül azalaki roi par nani par Samuel. Même le deuxième roi d'Israël David azalaki roi par nani par Samuel. Alléluia. Donc c'est ça analelaki pa na Nzambe azwaki eloko oyo ye azalaki kosenga Nzambe wana. Nzambe ezalaki na mutu moko ya mabe mais po Nzambe alongola punition oyo alobaki kopesa mutu wana alekisa yango na bagénération eza koya nsima. Nzambe asalaki nene atalaki eloko nene mutu yango asalaki. Mutu yango ezalaki nani? Ezalaki Akabu mobali ya Jezabel, mutu mabe amemi bakisi na kati na mboka wana ya kosakana te alors que Israël ezalaki mboka ya Nzambe mais ye abebisi yango na bakisi azwi mpe mwasi oyo ya solo aza lisusu suka te na bakisi Jezabel. Mais ntango basali babomi Nabot likolo ya vigne na ye elanga na ye parce que ye azalaki na besoin azwa yango lokola ezalaki pembeni na ye roi alingaki azwa esika wana. Mais lokola Nabot aboyaki alobi to ezali héritage ya bapara na nga nakoki kokaba yango te asala nene alela ayoka pasi asongi na ndako na ye aboyi kolia mwasi na sali mayele mabe alobi maintenant na masa mwana kati na Israël eza yo te akomplota contre Nabot aluki batémoin ya lokuta bakoseli ye makambu ebongo loko ne salama baboma Nabot babandi ye mabanga ti akufi. Mais tangu Nabot akufi Nzambe ayebisi prophète Eli kende koyebisaka kaka ndenge balemboli makila ya Akabu na bambwa ayeba yango ya yepe bakolembola yango bongo. Mais tangu ayoki likambo oyo abosani kazalaki roi ayebi ke Nzambe wana azalaka Nzambe ya mawa ayebi ke Nzambe wana soki mutu aza kolelela ye asalaka nini ayokaka eloko nini asala akenda alata saki na kati ya bilamba na ye aza kotambola malembe mpo alakisa Nzambe ke ye amikitisi liboso ya Nzambe wana atali bato te amonaki nini punition oyo Nzambe asi alobi kosala nini ekokomela ye. Ebongo Nzambe kaka na prophète ayeki koyebisa ye bongo ayebisi ya bikende koyebisa ye ayebisi ye boye alobi ya Nzambe kutakepa ya prophète ye moko ayebisi ya bi omoni ndenge mikitisi liboso na ngai eloko Nzambe alingaka yango wana amikitisi abi alokende koyebisa ye ye na kopunir ye lisusu te makambo nalobaki na kosala ekosalamela ye ekosalamelaka nde nini bana na ye. Donc pour nini po ye amikitisaki kaka soki bana wana mpe bayebaki na ntango na bango balinga basala mpe nini bamikitisa liboso na ye Nzambe balobi nini elekana kaka econtinue nango kolekana kaka. Donc c'est ça avec Dieu. Alléluia. Donc azali Nzambe oyo ya mawa. Alléluia. Azali Nzambe oyo aza na compassion. Amen. Donc Nzambe wana
même pour Azongi Sabokonzi, à un autre roi. Roi, comment les Zalaki Manassé. Azalaki Mwana Ezekias. Ezekias a tambolaki na Nzambe. Mais ye roi oyo mwana na ye toko ya akomi mutu mabe amikomi si magicien atumbi bana na ye moko mbeka atie bango likolo ya mitalaka atumbeli bango banzambe donc comme un sacrifice. Mais eloko nini Nzambe asalaki alobeli ndenge nyonso po abongola motema na ye afoyi. Mais tangu Nzambe ayeko décider un autre peuple plus fort que bango baya na bitumba ba vaincre bango ale bazui ye roi bakangie bakena ye na mboka wana akomi na kati na mboka wana bakangie ba chaîne batie na kati na prison. Mais na kati na prison na ye ce roi là balobi asali nini amikitisi profondément liboso na Nzambe ebongo abeleli mawa ya Nzambe wana ndeko na ngai Nzambe soki alimbisi asalaka nini abosanaka alimbisi ye ayebisi alobi non naza kozongisa yo mokonzi na kasi na mboka na yo ye mutu akomaki kuna akomaki nani prisonnier me balongoli ye kuna bazongisi ye wapi na kibokonzi epuis atambola malamu liboso na Nzambe kaka Nzambe nde ndeko na ngai akoki kosala likambo ya bongo. Alléluia. Pourquoi? Parce que liloba na Nzambe eza koloba Dieu est pour les hommes un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Alléluia. Amen. Quand tu es dans la détresse, mutu akobele ezalani ezali Nzambe. Po azali Nzambe na mawa, azali Nzambe na bolingo. Ayoka kandeko na ngai, liboso na yo, liboso ya koganga na yo, ya kolela na yo. Nzambe eza kosala nini? Eza kosala epasi. Alingi yango te. Et alors qu'est-ce qu'il fera? Il descendra, il sera un appui pour toi, il sera un refuge pour toi, il sera un secours. Oya solo ezanga katetango mutu asalaka na kati na pasi. Amen. Amen. Yamana Jacques alobi, Jacques 5 verset 13 alobi boy, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Asala nene qu'il prie. Mutu asala kati na pasi. Asala nene abondela. Alléluia. Parce que Jacques ayebaki que Nzambe akoyoka mutu aza kobondela na kati na nene na kati na pasi. Amen. Donc de korangai biso pe tozala batu oyo tozali kobondela tango nyonso tu tozala batu oyo ne tozala komemela Nzambe eloko ni to memela Nzambe ezali mitema na biso. Donc lokola tozali ba imitateur ya Nzambe, compassion désormais n'est poussé biso to agir envers bandeko na biso. Lokola Nzambe wana zana compassion envers biso, biso pe compassion et même biso wapi to agir envers bandeko na biso. Ezalaki na mwana oyo histoire totanga ki pona kosukisa. Abi histoire totanga ki mbaleleki ya enfant prodigue. Oyo alongwaki na maboko na papa na ye. Oyo décidaki kokende. Abi amona ki libanda eza malamu. Nzoka nde na libanda kuna ezalaki malamu te. Libanda ezalaki na Satan za kozela. Akolakisa biloko ya malamu na liboso na sima nango yebi ke akozwa yo akokotisa yo na esika ya pasi. Mwana oyo akomaki na esika na pasi. Ami lobele lobina za kozonga pa ya papa na ngai. Nakende kosala nini? Nakende koyebisa ete na koma na ngata serviteur na yo na ndimi na salaki mabe. Mwana oyo eloko azwaki yango kaka na kati na motema na ye. Alobi naza kozonga pa ya papa. Mais awe eza koloba nini? Tango papa na ya moni ye azananu na mosika. Papa na moni ye ndenge nini alati, ndenge nini akomi na musika. Balobi papa na zalaki nini? Ému de compassion. Aningani yabia mawa. Na pose ya kosunga mwana esali nini etondisa bina kati na ye ale papa alongwe esika oye asalaki apakati mbangu tie pa ya mwana. Alléluia. Et ça la compassion peut faire ça de kolangai. Ya mwana biso peto za la compassion oh ndeko à l'exemple ya Jésus-Christ yebe compassion de kolangai. Oh Yesu Christ azalaki na yango tika ete compassion wana biso pe tozala yango emema biso na koteya emema biso na koevangeliser emema biso na koenseigner emema biso ya solo ndeko na koexhorter batu. Alléluia. Donc compassion na tozala na yango mais tosala pe lokola ndeko oyo
atalaki mwana na ye atalaki mabe ya mwana na ye lisusu te asepelaki kaka nini ke mwana asongaki ebongo yakimaki mbangu akendeki koyamba mwana oyo. Je voudrais qu'ensemble nous puissions faire ça. Tango mosusu awa pe ozana mutu oyo asala yo mabe, tango mosusu ozana mutu alobela yo mabe, mais aujourd'hui je veux seulement qu'on fasse quelque chose en signe d'amour totelema ebongo toyambana lokola papa oyo akendeki koyamba mwana na ye. Haleluya. Toyambani biso nyonso na kombo na Yesu Kristo. Kende koyambani kwanza pembeni na yo. Haleluya. Makambo ya kala nyonso tu esili. Haleluya. Tobosa na yango, tobosa na makambo nyonso oya kala. Haleluya. Nous recommençons le meilleur. Haleluya. Le meilleur avec nous aujourd'hui. Haleluya. Haleluya. Oya kala tobosa na yango lokola nzamba bosa naka biso pe tobosa na oya kala. Haleluya. Toyambani na kombo na Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ndako na biso tosala mona bana na biso nyonso tu. Haleluya. Bana banyokoli biso, bana babeti biso mabaku, bana bafinga biso pe biso kutu bakotisa bapara bakasho basoki baprison. Alléluia. Balelisa biso. Mais tosala lokola papa oyo asalaki mpona te na enfant a prodige. Alléluia. Nyonso ezaka mpona ko sopa lisusu mawa mingi koleka na kati na bolibota na biso. Alléluia. Tozana besoin ya Nzambe. Amen. Papa, je vous remercie pour la matière. En tout cas, ça se passe à la motema di bangango, la matière bozolioka. Soko bikite na ukapa yo penza. Alléluia. Ça nous a dit na tia bobada potana ka. Alléluia. Dans la Bible le dit, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Alléluia. Makambo kala futu lekisango. Alléluia. Mikolo nyonso yo makambo yo sala ngai na ngala la sepela na yete soki na moni totika makambo o to soki to ezo ba biso na liwa mweza nini lifelo nzamba lingite to kota na lifelo. Alléluia. Alléluia. Amen. Nzamba lingite to kota na lifelo s'il te plaît. Alléluia. Est-ce que vous avez un malade? Yoka verset au papa Jonathan Gelbiso na somme et comment na Job. Job 6:14. Job 6:14. Verset wana il vient papa Jonathan kanango penza. Alléluia. Job 6 verset 14. Azana droit tout posate droit. Comment dit je suis souffrir. Ozana droit ngai na sungai. Oyebi to awala you must. Ya molaka soki okuti mutu na nzela azokufa osungi ete bakokangana yo kokota prison. Bakoloba nini non assistance des personnes en danger. Vous comprenez là? Alléluia. Amen. Ngai nazana droit yo sunga ngai yo ozana droit nga pesa ina sunga so ba li droit naza obligé tshelo so banga obligé naza no moni ngai bo moni nga penza modèle naza la tete eza modèle wala yo za la tete eza modèle yo moni na kati. Alléluia. Sunga mutu aza pembeni na. Alléluia. Total exemple ya nani ya Samaritain wana total na mutu wana babetani rapport eza tena Samaritain wana rapport les appétés na sacrificateur, rapport les appétés na lévite. Alléluia. Mais sacrificateur atali mopanzi, lévite atali mopanzi. Alléluia. Mais sacrificateur na lévite bango so basali na nza, bango so bana na nza, bango so nakati na église. Atali aleba zui. Na loba kini. Amoni ne ko merci maman. Nzambe nanga abeti. O kota li fe ko toujours loba toujours yebati. Alléluia. Amen. Vous devez comprendre que normalement biso basa na nzambe to na koyebisa bato makambo o banda kale ngo kusunga biso. Lelo to bato na ba division na kati na l'église. Lelo to bato na ba problème na kati na l'église. Makambo est comment parce que tu vas d'abord la kisa batuke nzamba nzambe ya kanda nzambe soki ya ndenge ni soka tomboka beta kabata sala ce n'est pas ça. Mutako sa minute dans la Bible bien. Alléluia. Car le fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Moi na mutu Yesu ayaki pona koluka
pe ko biki sa ba o ba sa nene ba bunga. Alléluia. Ba na ba bunga, parce que on sa ma beti. O moni ba tana sa ba me la ba drop, ba moni ba sa ba ko bunga. O moni ba tana sa la kinduma, ba moni ba sa ko bunga. Même ba la mi do mona ba mota la na kinduma tika na le kaka. Oh, na kinduma tika na le kaka. Alléluia. Mais ce qui biso to komi na mabo, les colons na bango, no kiata yé ko lokayo et si mate. Alléluia. Ce qui sabatu, oyo mutu apesa mosali na nzambe, no kiaye akokite sabatu. Oyo mutu akabeli mwana na nzambe akabeli mosali na nzambe, no kiaye akoko lia yete. Tu comprends quand c'est so sala malamu wana likolo na peut-être ba ndimba ko lemso. Alléluia. Ba prière bele to sala contre ba ndoko to kutala kana ba problème non. To changer stratégie. Alléluia. Papa Jean lui a tout continué comme bon là. Mais ce que tu as changé stratégie à propos de la mission. Alléluia. Ce que tu as changé stratégie à propos de la mission, bien aimé la tribu Sabino, ma cambre que ça a animé, et ça va changer. Amen. Yangola toujours répété dans la église awa, slogan la mission et animé. Amour et unité. Amour unité. S'il vous plaît, tout ça est fort. Unité, papa, je les ai bon mort. Yeah. Koluka koza na bomo toujours ça la macasse et yaka pemba la moko te yaka au fil et à mesure et puis tant moi sambali baba la naka nous n'avons pas dit les alliés là Jasmine don't come here anymore. This is the church. It's not a job here. Do you understand? Amen. So les gens vont comprendre que ma campagne est certainement faux. Alléluia. Botala soki moi sambali balingani. Ne bandeli eza na bolingo moke bimana ka bango bali. Na bolingani makasi. Tant bolingani ozo mona te moi sala la na sukite awa. Ozo mona libandi bana te. La maman a so ba boto so ba baxi ko baxi. Et tant que lingani ba mo so la ka ndengo na ko mo ne ka ndengo na ka. Yebe mo so mo ne mo bali kaka ndengo mo ne ndeka ka bolingeli. Alléluia. Et comme ils sont bons pour vivre, il faut qu'ils aillent sans garantie. Place la première banda. Si vous voyez qu'on découvrir que moi, si on a sous baganaï. Ah, ça me met dans la. Mais sauf qu'il y a qui. Et qu'on découvrir que moi, si on a un baganaï, mais sauf qu'il y a qui. Alléluia. Si vous avez un peu de vous avez savez ce que si vous faites un bon maliba la place sous baga, il faut un bon maliba pas y aller la matin. On s'en comprend bien. Donc ceux qui va dire loko union surtout, ils sont pasteur qui va dire on va tout pas passer va se divorcer. Un pasteur qui se divorce a so yé baté ma nomination. Ça. Alléluia. Un pasteur va dire ko benga la bato, va dire ko ça so a so baté ma nomination ko ça. Alléluia. Pour ceux qui ont na kati na amour, na kati na bolingo, on mona makam ateza pasi, donc ça nene, on va nous ka monter. Oyebi batuni bakana mitema suka nango bolingo ezalaka te ebimi akomi kolinga sikoyo mwasi na ye akomi kolinga mobali na ye mais à un certain moment ndoko mona tika bomai ezala baka musubasi musubala mona binamu ebi biso mbala dolala ya vivi tolala na tembe biso men to ronflaka bibali donc de la moment sur la position mona ba ronflement et batini mona manda la musique aye dadi mon ami ça kanisi na ngaki ndeko nga dadi mwana la muki oso comprendre dadi el ni ko banga mona fa do ni ko batanga la kana do ya vanda ka so tala ngani na lani oso comprendre et ça mama mama la fa do tala mbala ni tala muto modela nyoko la ngai ko pena na ko bamba yeso ko ni na ko sala so ki ni alléluia amen amen omona muto kanisi ba passe wala nyoso to mais souka na mona mama salini akiti motema alimbisi c'est ça mama coup de chapeau na makamno ko santa baso mona ko ça dit ko ça yuma parce que ça soba nzambe alinga ko za ninga parce que nini finalité na biso on met les ali lola ezali ka ezaka to kota lola o biso ki bolamo eza mingi et tombe la balance et déséquilibre la côté ya mabe mutu moko za parfait ça te amen il faut pas changer notre théâtre abina bato amabe roi akabe mutu mabe manase tala boyoka makamwana sangwa manase akoti na pouvoir papa na ye o mama lobaki donc abeli après alinga kufa prophète aye nzamba bakiseli ye 15 ans papa na ye wa tu comprends papa na ye kansa bolamo nzamba saleli mwana vivre tant papa kufa sur pouvoir tant na sur pouvoir abosali ke nzamba saleli bona a simbi bakis abali kokoma na bana oyo mokabote est-ce que vous comprenez
A commis une abomination impossible. Mais tant qu'on a côté dans la prison, na kati na prison qu'on a abandé pour les Nzambe yemo Nzambe a limbisi. So imagine toi ba union so ba ka suine à côté na prison sur la carte. Maintenant la carte après quelques années azonga comme roi. Tant que comme roi na ko bongo na paramo. Ba tu muso so moni azo souffrir. To so moni azo kena makamoko yo bondela ka pona tia na ye. Mokole zali Nzamba ko kutana na ye. So Nzamba kutana na ye abiki yebaka moto le wana e kozala pona tia na ye. Alléluia. Eza matéa moko, eza pétété, eza makasité, mais eza kitoko pour la biso. Alléluia. Génération de vainqueurs, s'il vous plaît. Na lingi mukolo oyo, tant na biso lokoka, soki Nzamba fi aye ko tombo l'église. Ata boza la bino soki ndeng tozali awa le belé na biso tozali, mais du moins tokota na boko sina santé. Na oyo changer. Amen. Alléluia. Boza na bala. To lingana. To salisa, to stopper ma makotonga, to tongi pe mingi. Est-ce que son biso au contraire est parti biso et son musika na bisika to moto zatam sur les autres na ba niveau mususu mais ils ont mis sur musika les koloka makambo ezana na mutu na makolo. Tout à la bitoza ba to vendre to kan aleka moti na moti na tikaka. Alléluia. Alléluia. Amen. Ya mwana nga papa la bino. Ba oyo ba yebinga na sala ba toujours moto na limbisaka. Alléluia. La limbi ça va toujours. Et ça n'a pas orgueil, mais na ça a effort. Il y a un moment sur la toute amateur, c'est parce que ngam moko na kati na ngai, na ça na kati na posa wana. Alléluia. Kobanga na yote, ko hésiter na yote. Alléluia. Tout ça va binemité. Tout ça va niamate, mais tout ça bat. Oh tout ça la mana ekela, tout ça na image pe na ressemblance ya nani? Alléluia. Tout ça là qui est erreur, biso nyonso to zomo. Ko kasate ka yo momu to ça erreur na mokili mobote. Misuba ça erreur ko leka na yo, ato moni ya mote, ato yo ki ya mote. Mais ya ba grave ezali, alléluia. Et tika Nzamba limbisa biso nyonso. Amen. Tika to kita, tika to comprendre. Biso no to me ma pierre moko, alléluia. To luka sous jugement kat na biso. Et ce ko moni pasteur azoko kate yo gogo koka, sala yango. Alléluia. Qui tu as bongisa bongisa et le gogo ça la sala pour l'avancement de l'église. Alléluia. Bato moni gogo tia ba ya tia bango. Alléluia. Amen. Kota la kate ya sala boto kotala so que ndenge to sala makambo na mingi et sunga na mobiso to mona ba tourner en rond en rond en rond. Pourquoi tu as ressemblé là? So tu as ressemblé les apôtres pambra non? Les apôtres kota ko na nzambe. To bossa na te le ko zo la biso na nini bo continent nzambe. Amen. Please, maman Langai, ma terre oyo, il y a miséricorde dimanche passé, les lois à compassion, et il y a miséricorde et ensemble plus pour l'âme. Miséricorde, ils ont dit, ma lame ou ya bolingo ensemble pour pardonner. Mais il y a les lois sur quoi ils ont dit, na miséricorde, ça dit bolingo ensemble pour pardonner, na pour ça là, ma lame. Les vites avec qui n'a quoi, sacrificateur avec qui n'a quoi, mais, oh, il y a sous qu'on a des boutons, samaritain aïe. Alléluia. Donc, normalement, Samaritain, on a des images de Jésus-Christ, on a yaki pour la montagne, surtout. Alléluia. Alingi pe biso sala amen. Alléluia. Donc à partir de là, ce que ça va pas qu'il pas bien la carte na yo longola. Alléluia. Ce que mon avec longola, comme tu m'as dit. Ça la free. Le matin nazo ki ne ko sambe, nazo ki ne ko sambe na sa free. Alléluia. Amen. Ngai nazo yebisa yo. Pour la yo pour la monio la prière mercredi, pour la monio la programme to salité, pour la monio dimanche et pour monio ça va na té. Alléluia. La carte na na la boli, la carte na nazo comprendre que la réalité est belé. Mutu musuba ko ya na tongo na ko yate. Alléluia. Mais l'autre est important pour la terre, on a tout comme un ni. Tu es que l'église au sang yo et que les libos sauter. Alléluia. Ils ont un pasteur té. Na kozala ka awa te ka kuna libéra ka bikolonio sans raté. Nous comme souper na voyager. Na koza penga pe na voyager na famille. Bon quasi na ça rouge té. Parce que tu vas zika rouge mikolo yeba na souper moko taleki na ngai. Maman afani pembeni wana. Na za na sima kuna bazo rouge ba bimé ko le na ngai. Tu ngana sana ngoti na botambola te ma blani. Tu veux ressemble à la carte de la suite nazali c'est mon nom ressemble. Tu nazala te église ça église dans ensemble alléluia. Mais qui ressemble là pour l'avancement pour l'hôpital pour ta continuer ni. Alléluia.
nzambe nanga pambola bino mingi papa jana nzambe azongiselo mingi kolela mpenza topambola bino na mateya oyo ba mama topambola na papa na te loba mpenza nzambe apambola ye mingi nzambe pambola zongisela ye mingi na oyo ebimi na kati na ye epamboli biso epamboli bavi na biso epamboli lingomba na nzambe pambola mosali na yo mpe libota na ye yawe compassion na yo ezala likolo na ye mpe na libota na ye oyo nyonso papa jana aza nango bosenga epesamela ye nzambe sala ye grâce po te ntango nyonso na nzela na ye toyokaka maloba ezali koedifie biso ezali kopambola biso na kombo na yesu loba mokonzi nzambe ngai fwasi matoi na ngai eyoki pe comprendre elobeli na yo nasengi na yo na nzela na molimo mosantu sunga ngai nga fwasi nazala changer complètement miséricorde ya nzambe ezala fi na ngai compassion ya nzambe ezala fi na ngai nayeba kolimbisa nayeba kolinga et en plus de cela nasala so malamu koleka nabosala mabe nyonso bandeko basala makila na yo esanctifie ngai mpe molimo na yo akamba ngai mpe solution na yo eza ya ngai nzambe nandimi ete ndenge nayaki lelo eza ndenge nazozonga te nazali na solution nazwi miracle nazwi délivrance na ngai nazwi liberté na ngai nandimi yango po toza nzambe oyo oyokaka mpe ozalaka au secours ya baoyo babelelaka yo ya baoyo babelelaka kombo na yo butu mpe moi osalelaka bango ngolu mpe bato bamona loboko na yo lelo ngai mpe nazali moko ya baoyo nabeleli yo mpe nazomona loboko na yo nakotémoigne yo na kombo na Yesu. Tata, merci pour la mokolo na lelo. Merci pour la temps autolekisi. Merci pour la mombo na yo. Merci pour la ndenge osaleli ye puissamment epamboli biso nyonso. Merci pour la bamama na ngai. Merci pour la mabota. Merci pour la retour na biso. Moko na moka pambola. Ba o ba mona nte lelo nzambe. Tika ete compassion na biso esembola ma likolo na bango. Nzambe molimo mosantu asunga biso. Molimo mosantu asunga biso. En fait que tous se retrouver que tous lingana. Tous se retrouver tous sala na malamu. Ki mutema mabe kati na biso to lingi na biso abote. Na kombo na Yesu. To boyi ozala na biso to lingi na biso yote. To za nzambe to kotikala nzambe. Lo lezo ya pona biso. To boyi to zanga lola. Sunga biso nzambe bote lobi to kota na esengo pe to pambola nzambe na kati na lola. Na kombo na Yesu. Sala beni kende liboso bonga musala na ye pambolama bana no bazwa kimia lobiko ya accompagner yo nyonso kosala esimba pe lingombe pambolama bandeko bamona nte ba pambolama semaine me batutiki maboko na nzambe programme ya prière ya mois prochain totiki na maboko na yo sunga biso nyonso kola lokumu na yo na kombo na Yesu to bete Yesu maboko. Amen. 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 Aussi ici awa. Merci pour la temps de pesaki. Please pensa to ça va programme na biso. To ça va programme na biso ko ça va pensa en l'air. Alléluia. Reta les autres va biso te. Ba mama na sengi na bino pensa dimanche suka mo eza dimanche que ya kuna mama kola. Alléluia. En tout cas la besoin de ya mikate ko wana. Alléluia. Dimanche dimanche ya kuna. Il y a mikate mama kola. Alléluia. Et ça, journée action de grâce pour la terre. Je vous en ai dit, tout me l'attache. Amen. Kolo a pour la mission qui fait ça l'emporter. Amen.